Charlotte Kendo, bonjour ma copine. Bonjour tout le monde, bonjour. Bon dimanche. Nzambe alola mona biso nyonso, Yves Boboto. Bonne chance Muteba Ilunga, salut, shalom, Nzamba Pambola yo, Sandrine Mafolo, shalom, Mifi Amba, bonsoir, Kimia Esezali, Nakacha Libota na yo, Esmerance Senga Lusaba, Merichana, Merichitembo, bonsoir, Boza déjà, Trésor Trési, Makwiza, vraiment, Zambalola Pambola Biso, Némi Bekumo, Garcia Sève la spirituelle. Shalom, Bodi Kambo, Shalom, Adolonianga. Adolonianga na Ebi Kombo O. LKM, vraiment, bonsoir. Papa Thomas Njoku, vraiment, Shalom. Lydie Masso, là où Massala, je ne sais pas. Nestlé. Esmerance Senga Lusaba, Nzambe alola mona bino, bo banda déjà au partager vidéo pour la gloire ya Nzambe. Marie-Jeanne Kooto, Nzamba Pambola biso, Rachel Tete Nzaou, Nzambe Pambola biso nyonso. Eh Maman Mireille Mbweso, Pambola makuna na Paris, alléluia. Mawete champion Pambola ma, Miguel Maza Samuyaya. Ma combo ça peut passer, stratège à Kweke, Nzamba Pambola Bino ONG, tout ça il y a un partenaire, Pambola ma, Madeleine Divine, Bo Pambola ma, Christelle Sassa, Sarah Mouyumbu, Pambola ma, Evelyne ma petite sœur na Toronto, Pambola ma, Evelyne Masaki, Nzamba Pambola yo, alléluia, Victoire Mutombo, Shalom, Mami Dimanja. Bo pambola mabino nyonso na lingi bino mingi boza déjà ebele boma naza na esengo koyeba ke boza connecté ngai na ye moi retard puisque na lelo comme na prometaki je pense que bankoye le kaki esengelaki na ngana reprendre culte na église. Donc aujourd'hui là je venais de reprendre ma séance nanga ya culte na église na biso eska na sambelaka. Alors le temps to bima na zonga na ndaku na bongama ya mbomoni lelo to pusi moi moketi na 14h30 Nzambe alola azawana to présentaki epe déjà horaire sika. Donc Nzambe na biso ako en vouloir bisoter Nzambe apambola biso nyonso. François Chibamba bo pambola malola Saphir bo pambola ma visionnaire die de Roma bo pambola ma Mireille Lema bo pambola ma nazale so boza ebele soki na lobi na kopesa biso bambote sikoyo to tanga te to tanga parole te to te ya pété et puis to yibi déjà moi 30 minutes de retard. Donc essayez na banda vraiment je vous aime beaucoup. Nzamba lola alekana ko saisa biso nyonso. Vraiment je suis obligé de commencer ma prêche. Donc voilà nazo sala si na bureau ceux qui beaucoup arrêter déjà musique pour nangana banda pour bana Nzambe baza déjà excité à koyoka lilo bana Nzambe alola apambola biso nyonso, alléluia. Vraiment nazan esengwa koyeba ke boza wana ebele. Voilà bureau et linga kututi en face que maman batienga pour. Donc je commence je pense que prêche nanga ekozala bien. Nzamba za déjà wana Nzamba lola pambola biso nyonso. Nzamba lola pambola yebi ke boza bien kuna eska bozali climat eza bien biso pe lelo ça va quand même. Mboule beti moi mais tu vois ezoya ezozonga ce qui fait que nous allons moi climat mo ya moi ça va. Nzamba lola apambola biso, alléluia. François Chibamba vraiment merci mingi mboyo fani Nzambe apambola biso. Alors nalingi na bana matea nanga vraiment lelo Nzambe alola merci beaucoup papa Thomas. Nzambe alola a sepeli kaka nde toye ko la kaloba na Nzambe. Alors de temps en temps nazo koya na ba verset moko au moniteur ozo tanga Bible et dans makambo susu tango tangi moko lobi oh ezabwe. Du coup okomi ko joba inspiration c'est ça comme ko inspirer yo nino ko la ba na Nzambe. Alors
naye kozwa inspiration moko par rapport ya ndenge kaka totangaka liloba na Nzambe par rapport ka ndenge tobondelaka et puis ba inspiration mosusu ezoyelanga tant nazodige prière na bana na kati ya ndako awa au moins tant na pesi parole du coup na bi eza mateya fona développer yango donc molimo santo azosunga biso mpona kopesa biso mateya oyo ezokende tout droit na bomo ya bana Nzambe mpona kotelemisa su bana Nzambe to kopambola bana Nzambe to kosala quelque chose na bomo ya bana Nzambe na lisungi ya molimo mosantu. Témoignage ya Mungu ezali na sina bonseki mateya wana mais nazo tuna pe Nzambe na pesa ngo to na pesa ngo te. Donc voilà, neza déjà. Nzambe alola apambola biso. Je pense qu'au moment venu oh Nzamba ko permettre na kopesa liteya wana en même temps na kopesa liteya ya Mungwa. Bozala vraiment très patient. Alléluia. Alors, le thème oh na bongisi lelo na lisunga molimo santu ezali demander avec précision. Demander avec précision. Demander avec précision. Et puis natie sous thème nanga ezali Dieu nous donnera ce que nous demandons ou ce que nous lui demandons. Alléluia. Nde sika nazo développer mateya nanga me thème nanga ba titre na pesi bino yangwana demander avec précision comme thème et puis sous thème ezali Dieu nous donnera ce que nous lui demandons ou soit ce que nous demandons. Nzambe lola a pambola biso. Alors esengeli toyeba biso bana Nzambe vraiment il est très important ya biso bato to sambela Nzambe to ya bato oyo basambela Nzambe ba yeba ke Nzambe apesa biso oyo biso to senga kaye. Nzambe akopesa yo oyo yo zo senga ye. Nzambe akopesa nga oyo nga nazo senga ye. Yango wana bandeko nanga basi pe mibali naza kote ya bino lelo to naza ko exhorter bino lelo na ngai mo pe naza ko mi exhorter pona to senga Nzambe sikoyo avec précision. To précisera Nzambe eloko oyo tolingi pourquoi parce que Nzambe na biso akopesa biso oyo biso tozo senga ye et non oyo ya yebi keza besoin na biso. Évidemment de toza boye Nzambe na lola ayebi ke toza na besoin ya beaucoup de choses. Surtout na période tozo le kanango na période douloureuse oyo tozo le kanaba ba pandémie oyo. Nzambe ayebi oyo ni toza nango besoin. Ayebi ni toza nango besoin. Nzambe ayebi ke toza na besoin ya protection, toza na besoin ya sécurité, toza na besoin à épargner biso, toza na besoin makambo ebele. Et puis na kati ya ndako biso noso bana Nzambe toza na ba besoin moko bo oto ni Nzamba sala biso. Mutam toza na besoin na etam toza na besoin mbongo, azata toza besoin libala, azata mususu ke Nzambe afungola libala na ye, mususu azana besoin ko bota, mususu azana besoin ya délivrance, mususu azana besoin Nzambe a combattre banguna na ye. Donc eza ba besoin oyo mutu na mutu azana ngo. Nzambe pe na lola ayebi ke mwana nga Sylvie na période azo passer nango oyo azana ba besoin oyo na motema na ye. Mais bi besoin sa biso lelo Nzambe akosala te ba besoin oyo ye ayebi ya ngai. Bon peut-être na souveraineté na ye akosala nga makambo susu oyo peut-être nga na yebi te parce que bi besi biso pe quelque part que Nzambe il fait des choses au-delà de ma pensée na biso wana pesa parole Nzambe mais mingi Nzambe azote biso lelo poto senga kaye avec précision. Pourquoi senga to senga kaye avec précision? Parce que ça d'abord papa na biso so tozala bana na banda papa na biso ti lelo tozala rapé bana ba oyo gloire à Dieu bozana na ba parents na bino na kati bandaku boza bana. D'autant que na boza ba tata na noto ba maman na bino je pense que bo senga kaye loko avec précision. Pourquoi? Parce que on a un papa a kopesa nga parce que ça devoir na papa a pesa nga mwana ye. On a un maman na osenga ngo maman parce que ça devoir na maman a pesa nga. Donc to kendaka devant ba parents na biso avec précision parce que to yebi bango bien. To yebi d'abord qui baza pona biso et puis to yebi quels sont leurs devoirs envers nous, leurs enfants, n'attend tozo senga bango eloko. Eza pendenge moko tote ko kotala dernièrement que toza bana Nzambe. Loka Nzamba za papa na biso, c'est que loka toyebi epe bien, c'est que biso pe et ce n'est to kendara et pas Nzambe comme za papa na biso avec des demandes moko très précises. Tori ko kende pas papa na biso te atatona. Donc oyebi toi yo moko te, toi-même tu ne sais pas ce que tu as besoin. Oyebi en même pas.
sikoyo okeka parce que nzambe aza papa na yo non esengeli tokendaka pa papa na biso po toyebi kaza papa et puis eza devoir na ye tant que papa apesa biso bana na ye eloko tozosenga papa nyonso na kati ya ndako ayebi ke mwana aza na besoin lia papa nyonso na kati ya ndako ayebi ke mwana aza na besoin lata ayebi ke mwana aza na besoin fona futele minerval papa nyonso na ndako ayebi babesoin ya bana na ye mais eza babesoin mosusu papa kosala peut-être oyo ezali babesoin moko nako babesoin moko en général quoi besoin moko oyo eza vraiment que non étant que papa sali na ye osenga te papa osalela yo mais eza ba besoin mosusu oyo ke eza ba désir à motema na yo ezali ba besoin oyo za na ngoyo moko personnellement et concerner même pas frère na yo et concerner même pas sœur non na kati ndaku et concerner yo moko siko yo faut que ne pas papa na yo o ke noko senga yango parce que aza papa na yo oyebi ke ko aza papa na yo et que yo za mwana ye oko talisa ye o ezali besoin na yo papa no na kati ndaku ayebi ke devoir na ezali envers ses enfants ou bien envers toi o yo za mwana ye il faut aller ça yo il faut foutre la yo classe il faut à s'occuper na yo bilama makamnyoso mais besoin mosusu oyo za nango en dehors ya devoir na ye oyo eza besoin na yo esengeli oyebisa papa na yo soki oyebisi papa na yo te papa na oyeba ngo te bozo comprendre oyo nini nzambe apesi nga lelo na moya mpona yebisa bino donc papa nyonso aza na bana na ndako akosala oyo ezali besoin moko to besoin moko général ayebi ke bana na nga nde baza na kati ya ndako boye il faut apesa mbongo pa mama alamba ou bien nga mo etant que papa nde nazokende boye faut na bana nga provision mais yo moko etant que mwana oza na besoin mosusu personnel oyo yo moko esengeli otalisa papa na yo mpe ntango otalisi papa na yo oza na assurance wana ke donc ozosenga papa na yo eza devoir na ye etant que papa na yo apesa yo yango esengeli d'abord oyeba à qui tu fais ta demande ozosala demande opa nani ntango ozosala demande na mutu donc oza sûr que mutu wana azosala ye demande akopesa ntango yo po oyebi ke ozosala demande na papa na yo oza ja na confiance wana ke papa na yo etant que papa na yo nde yo osengi etant que mwana akopesa oyo ozosenga donc bozomona ke ndenge tozovivre na mokili oyo tozozwa baexemple kaka bible yango moko keke pa elobi la nature ne vous enseigne-t-elle pas donc makambo nature eza koenseigner biso eza kopusa biso sur davantage po to comprendre relation na biso na nzambe ezo comprendre mpe biso eza kofaire plutôt comprendre biso ndenge nini tokoki kovivre ndenge nini tokoki kopusana na kati na présence ya nzambe oyo aza papa na biso ya lola halleluya donc il est important que toyeba tant tosengaka nzambe na baprière na biso nzambe akosalela biso lolenge oyo ozosenga ye et tant que papa akosala na ye besoin moko ayebi ke non bon bana na nga baza na besoin baza na sécurité bana na nga baza na besoin baza na protection bana na nga baza na besoin baza na bonne santé mais la plupart ya makambo oyo eza babesoin na biso oyo eza badésir ya motema na biso esengeli biso mo tant topusani na présence ya nzambe tosenga ye toconsidere kazali vrai papa na biso soki toza na bodasi ya kosengaka bapapa na biso mokili babiloko toza yango besoin mpo na nini te tosengaka mpe nzambe oyo asala meme bapapa na biso d'abord total c'est eux ils ont besoin na biso alors toke na kozwa premier verset na biso toke kozwa na 1 Jean 5 boye bisanga ibosala nga ba j'aime soki vraiment introduction nanga et fungoli bino penza et poussi bino et soki bo comprendre déjà ba révélation oyo à travers introduction nanga bo sala nga ba j'aime bo tila nga ba amen bo ba nga mama bravo pour nous encourager alléluia toke na 1 Jean 5 na verset 14 na 1 Jean 5, verset 14, Bible Sibiso, nous pouvons regarder à Dieu avec assurance, car il nous écoute si nous demandons quelque chose de conforme à sa volonté. Je recommence. Nous pouvons regarder à Dieu avec assurance, car il nous écoute si nous demandons quelque chose de conforme à sa volonté. Bando nanga bien bazo landanga bible sibiso awa esengeli total nzambe za papa na biso na assurance nyonso total ela na assurance nyonso total ela na kondimisa nyonso total ela na confiance nyonso ke azo yoka biso ayoka ka biso et puis soki to sengi ye eloko o ezali conforme na volonté na ye esengeli toza na assurance wana ke nzamba opesa biso ndonanga esengeli tanto yaka na ba prière tant au Seigneur babiloko na ba prière d'abord tous en abord na assurance wana ke
le quoi ça papa na biso so toza bana o tozo senga ye akopesa biso wana d'abord première chose. Deuxième chose ezali et senga to senga quelque chose o ezali conforme à sa volonté. Siko o senga eloko ezali conforme na volonté ndenge nini. Ozo tala ke non étant que mwana papa nanga akolinga te nga nazala na pasi. Papa nanga akolinga te nazala na malade. Papa nanga akolinga te nazala na biloko kolia. Papa nanga akolinga te mona un groupe déjà bazo combattre nga. Papa nyonso akolinga ngote pona mwana ye. Siko tango yo tali ke non eloko nga nazo senga papa nanga eza conforme na volonté na ye. Ndo nanga Bible sibiso zala na assurance ke akoyoka yo pa azoyoka yo pe akopesa yo o ezali conforme à sa volonté. Volonté en Nzambe ezali ni liloba na ye, parole na ye. Ndeko mwasi, batumi ba oume na kati ya prière, bazo zo ba réponse c'était parce que d'abord bazo senga mabe, bazo senga d'abord baza précité na ba demande na bango et puis bazo senga makambo ezali non conforme na volonté ya Nzambe. Mais lelo awa Nzambe na nzela nanga apesinga mateya oyo pona te ya bino po bo comprendre désormais lo lenge nini oyo to koki ko poussa na liboso Nzambe na ba demande na biso. Elo ka liboso ezali tozala na bon assurance. Dès na ute koloba na liboso na introduction nanga tant ozo poussa na papa na yo oza na assurance ke nazo senga ye parce que aza papa nanga et ye peut tant que papa aza pe na devoir na ye aza na devoir na ye envers ngai et puis eza droit na ngai moi to yekola to na classe les devoirs et les droits to yekola kiango devoir ya nani droit ya nani. Alors et c'est net tous na ba précision et puis to yebaka muto tozo senga loko et puis to yeba lo lenge ni ndo nanga ata papa o ya yo. So ko senga ye loko solama a opesa ota o mono impoli ate zalaki droit na ye a lesa yo poza papa na yo mais so ko ke avec insolence libosa papa na o senga loko moko o ezaki devoir na ya sala envers yo mais tant ko senga moi avec insolence a opesa ote ndemo pe na Nzambe na biso aza papa na biso yimoka lobi demander et on vous le donnera aloba ngo ezali loba na ye mais siko yo façon ni to sengela Nzambe to senga kape ndenge nini eza pe na devoir na ye ke biso ba neta to senga ye apesa biso po yimoka sa loba ngo bo senga ngai na ko pesa bino bo betlanga porte na ko fungola bino mais siko lo lenge ni to senga Nzambe Bible si biso awa d'abord to za na assurance kazo yo ka biso. Et puis, il y a mis balé. Tous les senga makambo ezali conforme na volonté Nzambe. Oko senga Nzambe eloko o eza na volonté na eta opesa yo te. Eza kwa yo to tshaka eza peut-être yo mwana 12 ans. Ok papa no lobi o papa nde eza boye na moni na ngina ko tozwa ndako nanga parce que na moni na ndako to komi ebele be toza kaka. Papa no permettre yo te ata soko lobi oza na ba moyen na yo ya ko futa ata soko oza na mbongo na oza béni papa zotala ke par rapport à âge na yo akoyi ko libérer na ndako na ete ako permettre yo te po ezana nous conforme na volonté na ete ke yo obima na ndako na ye ezana ba âge moko boye oyo biso soki to atteindre ngo tango ebisi na papa na oki olingo bima na ndako akopesa o permission. Mais ezana ba âge mususu ato sala ka mbongo ato zwi na yo ato sa oza soki na mayela ngondenge nini ezana volonté papa te atika yo obima ok nous ozwa ndako na yo parce que lobi non papa naza déjà assez peut-être j'ai assez de moyens pour nga mona futa loyer nanga papa tu peux me laisser partir papa o azana na responsabilité ba na ye. Et ça d'abord volonté n'a été à permettre yo bimate parce que d'abord demande yo saluana et ça conforme à la volonté n'a été ndemo pe na Nzambe na biso. Alléluia. Alors tout au moins na 1 Jean 5 kuna babi na biso toza na assurance wana ke tant tozo senga Nzambe quelque chose ou eza na volonté na ye akopesa biso ango. Alléluia. Alors toke otanga susu na opesa no le ba verset belé toke otanga na Somme 21. Totangi na Somme 21. Nazaka na introduction na totangi na Somme 21 na verset 3. Bible vient sur Tu lui as donné ce qu'il désirait. Tu n'as pas refusé ce qu'il te demandait. Alléluia. Bible lobi awa, tu lui as donné ce qu'il désirait plutôt. Tu n'as pas refusé ce qu'il demandait. Nzambe na biso akopesa yo oeza désir a motema na yo akopesa yo oyo sengi ye mais esengi lo senga eloko o ezali na conformité na parole na ye
Nde nzamba ko sala, nzamba ko pesa o désir mo. Nzamba yebi ke toza na besoin makambe belé. Mais bibezo sabiso, nzambe akopesa biso mingi susu plutôt oyo ezali désir à motema na biso. Tant que na liboso nzambe, esenge to ke le pa nzambe na ba désir na biso. Total isaye oyo ezali ba désir à motema na biso. Alléluia. Nzambe azana besoin te o to ba na yeke no papa yo moko yebi oza nzambe nga naza mwana papa yo moko yebi posa na nga papa saela non. Oyebi batu boni bazana ba besoin bele o nzamba yebi. O te papa yo moko yebi ndenge naza boye yo moko te nzamba bibe sibiso nzamba ko sala o ezali désir à motema na yo. Qu'on n'est pas nzambe terre à terre te oh Seigneur na yebi même pas je sais même pas ce que je peux demander toi-même tu sais toi nzamba yebi te. Oui, ayebi ko sala ba besoin belé mais alingi apesa yo oyo désir à motema na ezali alinga pesa yo oyo oza ko exprimer na monoko na yo c'est no ba désir oyo za nango na motema na yo. Alléluia. Toke rotala batu nini o basenga ki avec précision na kati na Bible pe ba monaki makambo ko se o moni nde toza boy et sengeli tango zo senga nzambe quelque chose et sengeli tango ozo senga nzambe quelque chose ozaka na ba demande na yo même na kaye po tango makambo ko komela yo tango makambo tango nzamba ko saela yo comme ça ozala yo moko convaincu que likambo na senga ki nzambe. Mais soko zo kaka nzambe yo moko yebi vi na nga ndenge na zaboye na libala na nga ndenge na zaboye nzambe yo moko yebi non soko okoyeba ndeni ke nzambe sa bandi ko intervenir na kati ya foyer na yo okoyeba ndeni nzambe sa bandi ko intervenir na ba frère na yo okoyeba ndeni nzambe sa bandi ko intervenir na makambo na yo et sengeli oza na ba précision po oyeba ka likambo réellement nga na sali na senga ki yango nde nzamba sali po oya ko ba ki on nzamba ngo banana bana ko bondela ye na mona raté o mona raté parce que oyebi même pas ba demande eza nini po kanga nzambe parce que nzambe moko lobi bo senga ngai na opesa bino. Mais c'est que ce que oyeba eloko yo sengi po tant nzamba bana ko sala na vie na yo tant nzamba bana ko intervenir na vie na yo po o comprendre réellement que likambo na moni ekomelinga boy yango nde nzamba salinga bando na nga na otu ko sala je na 3 jours na bisai bino 3 jours ko kita na pesa ki prophétie na bana na prophétisa ki nzambe nanga nazeli une semaine te pour to kenda ki avec précision parmi ma demande na sala ki moko ekwelinga na mesa boye esengo to esengo te parce que na kenda ki avec na kenda ki na précision de nanga esengo ba ke tango zo luka nzambe tango ke pa nzambe zana kondima ke mutonga na pusani liboso na ye zana assurance wana ke nazo senga ye makambo eza conforme na volonté na ye pe akosala ngo. Pétant on senga et c'est on préciser pourtant on dit comment on sala mais yo yo moko comprendre que oui et loko parce que na senga kiango nzambe nzamba pesinga mais so ozo senga ozo loba makambo ozo loba ozo senga makambo ozo désir na mutema na hote okoyeba ndeni ke nzamba zo saila yo. Alors toke na Matthieu 20 toke na Matthieu 20 toke na Matthieu 20 vraiment nga nazaka motei nazaka molakisi na nga ko mema bino pesa verset par verset nazo pesa nona ba explication pour bo comprendre que nga zanga évangéliste te nga nazali prophétesse enseignante donc na te ya kapenza na enseigner la parole. Alléluia. Isa grâce nzamba salinga na pesa ke toujours merci. Alléluia. Donc toke na Matthieu 20 dans Matthieu 20, dans verset 21, Bible Sibisonine. Dans Matthieu 5, 21, Jésus leur répondit. Matthieu 20, verset 21 à 23. Alléluia. Jésus leur répondit, je vous le déclare, c'est la vérité. Si vous avez de la foi et si vous ne doutez pas, non seulement vous pourrez faire ce que je fais à ces figuiers, mais vous pourrez même dire à cette colline, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et cela arrivera. Si vous croyez, vous recevrez tout ce que vous demandez dans la prière. Ceux qui bozo croire, bokozwa oyo bozo senga nakati na prière, ndo nanga nakati ya prière na osenga ani. Nakati ya prière no baka nzambe saelanga, nzambe yo moko yebi vinanga, nzambe yo moko yebi comportement mobana, mobana zo tamba mabe.
senga panzambe nini nizamba sala mbali na yo ndonanga na pesa na témoignage moko passa o Dieu merci nga siko ya on balobi to senga ka makambo ezali conforme na volonté nzambe ndonanga ezana ane moko boye mobali nanga ko témoigner makambo na beza ya solo bandonanga ezana na période moko bino moko boyebi nga mosala mobali nanga ebane ko senga kaka asala ka ba 8 mois na libanda asala ka ba 7 mois na poto nga na tika la kaka yakenda ba 8 mois ba 7 mois moko msusu mosala nzambe moko etanga na ndaka bima pata yo kokaka na ba 8 mois ba sibonga bi na mesana ngabi te o mesana te il faut tout ça la prière il faut tout senga na nzambe sikonga na bi na lingaka ngo te meza musala na ye na ekozwa conscience tanga tenga na ekozwa conscience ke sengi na senga weza désir motema nanga désir motema nanga ezali ke mobali nanga akendaka poto me awumela asute asalaka ba 1 mois ba 2 mois sikoyo ndonanga biso basi bandoko basi nazoteya bino eza makambo ekomelaki ngai okobima ndoki pamba nga na senga ba pardon soko za na zuwa ubi oza na désir na omoko boye yeba yo ndenge nini ozosenga po nzambe akoyoka oyo ebimi na monoko na yo ndeko na nga na ba prière na nga nazosenga ke nzambe mobali na nga azowumela nakomaki ntina niveau na bandi kosenga nzambe bavoyage wana ezala susu te nzambe nakangi moliba bavoyage mobali na nga voyage susu te avoyage mpe mingi nalingi susu bavoyage te nalingi avanda na ndaku ndeko na ngai na prière boye au moins ata 3 mois ndeko na nga nzambe ayoka biso ayoka ba désir motema na biso ayoka ka o biso to ba surtout biso ba mama nini to senga ka pona mibali na biso nini to senga ka pona ba foye na biso o senga ka nini yeba ke tango senga ka okenda ka liboso nzambo zo tesi ba désir motema na nzamba ayoka ka yo ndeko na nga na binzambe mobali na pe ba voyage ngo pe leki kaka ba 8 mois kaka ba 7 mois na lingi su ba voyage te nzambe na lingi su ba voyage te na ngi mobali na bana kovana na Kishasa ndeko na senga na zoepsa bino vérité na zali boso nzambe makambo na zoepsa bino ti kokoma na période moko boye nga na senga kana kaka na senga kana après na komi ko remeseka nzambe merci po yo kinga nzambe merci po yo kinga ndonanga du coup kaka boye na moment moko boye bi masolo na obetela bino wenge musique bande suko doit visa te ba eko sala presque suki ila ne suki 2 ans na Kishasa ba zoka su visa te ba kubika ngana bagi na nzambe na ndenga zuwa na ndenge ka kina za pela besoin mbali na vanda na Kishasa yeka ba voyage ba 8 mois ba 7 mois bando nanga dikuka boye ba kama opendo ini salama ki ba ne suko doit visa te suki pendant au moins suki 2 ans mo ba zoka visa te siko ngai na komi ko constater que oui esengeli mobali ba ko vanda na ndako siko et comme ce qu'on est que là moni so mobile pas valeur na ndako mingi moni mo ba copie so ba diso mo ekomi ya mo pe voyager pe siko ngamoko moko kande ngaso ngana zaka sose na basala nzambe na eko tango na eko kota ba prière na leli susu papa se on abi na ako voyager te a voyager na noko visa ba kangi ba voyager te nzambe eko soso sanga lobi mais yo senga kake mobile na yo a voyager susu te avanda na ndako na biti na senga ki bongo te ti na ye ko yambula mama na yebisa mobali na nga biya no faut ko ta prière nga biya no po mobali na pesko yimo ka komi ke no mapata bo sambela na pe ba voyage avec fungwama parce que ba komo boyela bango ba visa ba saka presque ta 2 ans ou 3 ans bato ba yebi histoire à orchestre mbali na nga banda su ko voyager te na yego yebisa mbali na nga vérité na biya no oyebi ke tika na no sambela ke nzamba kanga na ba voyage ngo ta pona 1 mois ta pona 2 mois pona 3 mois mais nga na no singa pona 3 ans te nga singa pona 2 ans te mobali nga bien kaka ndengo senga ki nzamba kanga ba voyage yo mo kaka zonga kaka na nzela nzambe na yo senga kaka fungula ba voyage ndo na nga na komi ko luka nzambe na mita maya miso na komi ko benga ba pasteur to sambela nzamba fungula ba voyage ngo nga na senga ki nzambe akanga ngo ya 1 mois 2 mois na lobaki ya umela mama na bandi ko sa sikola bandi ko tesa su nzambe désir motema nanga na bandi ko yebisa nzambe te avandi pe mingi Seigneur yoka mawa soki ezalaki na maloba nanga soki nga nasengaki mabe Seigneur yokelanga mawa limbisa me na miniti nzambe fongola ba voyage mobile nanga fongola musala na ye ndeko nzamba fongola ba voyage mobile nanga aza témoin ko témoigner pe bato bayebi masolo o ba ko yeba ndo nanga
Tota isaka nzambe oyo eza désir ya motema na biso mais sikoyo motema yango mpe badésir na biso ntango tozosenga mpe oyo ezali conforme ya nzambe parce que nzambe mpe amonaki ke wi ezalaki conforme na volonté na ye mobali fa avanda na mwasi na ye mpo natalisaki nzambe babesoin nanga badésir nanga biseigneur bongo mobali yango akendaka ba 8 mois akendaka ba 7 mois seigneur mposa nanga ezali mobali nanga mpe avanda na ndako parce que yo lobi l'homme et la femme seront une seule chair et puis il faut pas que bible banini que personne ne sait pas ce que Dieu a uni. Seigneur ndeni musala mobali nanga elingo kabolanga na mobali nanga na kenda ki conformément na parole ya Nzambe yango Nzamba yoka kinga. Mais tant que komona Nzamba kanga ki voyage na yobi Seigneur maloba nanga i désir nanga ezaki égoïste désir nanga ezaki ya jalousie et tant que moi si oui nazaki na bonne raison mais Seigneur na yesu ko senga mawa na yokolo fongola voyage ya mobali nanga Nzamba fongola kango. Alléluia. Et puis na yesu ko se ebi tuna na senga suni na senga na binzambe mobali na pas voyager mingi siko ngane fela ndo voyager mingi koleka ye pe siko fatika la rappel na ndako nga parce que nga pe na voyager ya voyager mingi nga na zo tika na ndako ndeko na nga et salami la biso boye so otali bien na vie na nga na mobali na nga kutu mde na ko voyager siko plus que ye na comprendre que na senga ka eloko moko boye ndo nanga désir ya motema no ezani tant okenda ka prière na yo pa nzambe tant otalisa nzambe ba besoin na yo otalisa ka nini eza désir ya motema na yo mais si so que désir yango peut faire la conforme na parole ya nzambe ndo nanga nzamba yo ka biso surtout biso batoto za na munoko ya nzambe o yango soko oyebi eloko kosenga te ozosenga eloko moko nzambe pe azaka na bundela pe basali na ye soki yo nzambe okena kolela et pas nzambe nzamba ko sala kaka ndenge yo leli yango biso basala nzambe tozaka bato kolela kaka kimia kaka ndo nanga nzamba zali asalaka. Alors to mona awa to continuer nebi ku te comment nzamba a rappeler nga témoignage wana parce que et concerné pe parole tozo sambela tozo te awa. Jésus entra dans le temple et s'est mis à enseigner. Les chefs de prêtres et les anciens du peuple juif s'approchèrent alors et lui demandèrent: de quel droit fait-il ces choses? Qui t'a donné autorité? Non, na bungi place na ngana teya. Pona zo ngana teya histoire ya mwasi oyo mwasi ya Zebede asengaki droit au bit pona Nzambe akangola bana na ye. Donc na retrouver passage ne vous en faites pas. Donc essayez na biso tant toujours que papa tous à la droit au bit to tourner à ronter to yebisa ye to yoka sous témoignage mo let aux arabes na mike ba no yebisa biso ba lobi papa moko bon tous arabes da bana mike ba bébé te mais ba yebisa biso que papa moko a se présenter qui devant Mobutu président Mobutu a tourné olingi na sela oni na pesa oni papa na tema za ki préparer te ayeba ki te ni na osenga na président Mobutu bamoko azwa vertige abi pesanga kaka vélo bana na ye ba sika na papa na bon pourquoi parce que papa il faut osenga tandako yo ko senga vélo yango ndeko nanga tant on se présente à liboso nzambe et c'est que zaka préparer et c'est que to yebaka déjà que tant on a que se présenter liboso nzambe na ke na ba demande nini eza ndenge moko pe tant oza liboso papa na yo oko tatone te so za besoin koka ba papa somelanga koka so na besoin lipa ba papa somelanga lipa ezate ke okomi liboso papa na yo papa zo tuna ona sala nini olingi na sobelo nini okomi yo papa na yebite zela na kanisa te tant yo zo ba papa zela kanisa ça pe na bana musu pe bazana besoin ya ça il a quelque chose et c'est que les panza avec précision. Mais si biso okotourner à ronter pourquoi parce que nzambe azana besoin ayoka o ezali désir motema na yo oko exprimer na munoko na yo nzamba ko sala oyo munoko na biso eza ko exprimer et non oyo ye ayebi ke biso tozala ngo besoin évidemment tant que papa za souverain akosai la biso peut-être ba besoin mususu o ayebi ke biso ba ne tozala ngo besoin mais mingi bible je sa biso ke to la kisanzambe o ezali désir ya motema na biso. Alléluia. Alors, et ce n'est pas que n'est pas nzambe, tous à la droite, tous que tout droit au bit, donanga, tout à ton été. Zamba ebi oezali posa na biso, mais alingi biso moko bana na ye, to yebisa ye, oyo penza ezana katia motema na biso. Alléluia. Si vous avez besoin de minerval, yesa papa a besoin de minerval. Si vous avez besoin, papa a fait quelque chose de particulier pour na yo moko. Yebisa papa na o vérité.
kolinga te papa a imaginer na place na yo parce que comme on a besoin mo boye ba papa ngo patati ba botaka biso nde to kola ka boye akoki pesu ko ba besoin ya biso bana vraiment karaté parce que to koli to kompe na âge moko oyo que papa koki su ko pesa biso eloko selon volonté na été mais c'est la pesa biso ko eloko selon volonté na biso selon désir à motema na biso yango nde toza na obligation ya ko exprimer ba demande na biso liboso ya ba papa na biso pe lokola toza bana nzambe toza pe na obligation ya ko exprimer ba demande na biso liboso ya nzambe na biso oyo azali papa na biso to betela nzambe maboko to betela nzambe maboko. Alléluia. Alors toke na Luc toke na Luc 18 na lingara passage au makasi yango pe et pesa kinga sous inspiration pour na te ya matea o. Vraiment nazo luka pe passage soki eza na basali ya nzambe bazolandanga nazo luka passage oyo mwasi ya mama la femme de Zébédée naza na besoin passage wana pour na bungi yango de vie donc na bik molimo santo ko soso sango même avant aussi ça toke otanga na Luc 18 na Luc 18 na verset 41 toyebi histoire oyo bien mais lelo nzambe alinga te ya biso yango na lolenge mosusu na Luc 18 verset 41 tobandi na kombo na Yesu Masia tobandi yango mwa moke likolo ata na 40. Jésus s'arrêta et ordonna qu'on le lui amène. Quand l'aveugle se fit approcher, Jésus lui demanda, « Que veux-tu que je fasse pour toi ?» Il répondit, « Maître, fais que je voie de nouveau. » Jésus-Christ étant Zambé, il y a histoire à Bartimée, ayebi bien que Bartimée est aveugle, ayebi bien que Bartimée a tellement au bord de la rue. Déjà, il y a Jésus, Jésus-Christ a big sara a fond la mise aveugle, Jésus-Christ a temi sara coca, Jésus-Christ a big sara malade. Ce qu'on aveugle a yé liboso na yé, boyo kanata binomoko. Jésus a yébaki na yé bien oezaki besoin à Bartimée. Mais à l'inga ki Bartimée, à ça la preuve ya foi que moutonga na yeko senga yé loko réellement a kopé sanga. Et puis l'inga ki yé moko Bartimée a exprimé oezaki désir à motema na yé. Attendez zaki aveugle, mazaki na désir moko na motema na yé, a yébaki ke ndenge na poussanye pa ya Jésus-Christ le sauveur, mouto oya biki saraba malade, na rota isa yo eza posa motema na nga pe ya kosala. Bartimée a poussé liboso à Jésus. Jésus a tout nié. Que veux-tu que je fasse pour toi? Bando nanga. Est-ce que Jésus-Christ a dit que Bartimée n'a besoin de mona? Est-ce que Jésus-Christ a plutôt que Bartimée a au bord de la rue? Jésus-Christ a dit que Bartimée a besoin à répondre ma vie naïe. Si aïe baki. Mais pourquoi tu n'as que ce que veux-tu que je fasse pour toi? Cela démontre réellement que non Nzambe alingaka biso moko to talisa yo ezali ba désir à motema na biso to exprimer on na maloba na biso. Et puis tant ba poser Jésus a posé Bartimée question. Biso so yebi na kati ya Bible. Bartimée a kenaki tout droit au but. A tourna qui a renté a bandaki kolobate que oh non Nzambe Jésus yomoko yebi na koma aveugle d'ailleurs kutu na umeli na point awa na senga kaka mbongo batu soki ba pesinga lipate na liaka te. Est-ce que Bartimée le baki bongo? Bible si biso a kenaki directement na précision à demande na ye. Alobi fait que je puisse voir. Abanda qui n'a noté qu'on tourne en rond. Oh Jésus, oh yebi yo moko. Parce que nous sommes na Jésus a yebi na yango. Jésus pas yeba qui peut que Bartimée a besoin à mona. Mais pourquoi tourner qui sous Bartimée? Oyebi que nandenga bo moto pesa. Eza quoi Jésus a offensé qui est pour ngana yeli boso na yo. Oyebi bien que besoin ngana za ngoyum to ça. Ngana za aveugle. Na epa na yo ozo tout na suna lingini na tabino mo pesa. Ya on essaie bino Jésus Christ azali pe ko tout kabak. Jésus a dit que Bartimée azalaki na ah merci beaucoup ça na Matthieu 20 je vais essayer de trouver ça et puis na ozonga wana. Alors ayebisi Bartimée alobi olingi na sela onini Bartimée alobi mbamoko Seigneur fais que je puisse voir de nouveau. Abandaki susu kozonga simate o Yesu yo moko yebi ngana yoka sango na yo ke yo bikisaka ngana umeli na kwa eza ba longue histoire. Jésus a dit directement tout droit au but.
Potipa poussana qui bossa Jésus. Aïe que Jésus de a coquille ko big ça est miswana. Aïe que Jésus de a fongola mis sur ma aveugle. Akende qui te ko Jésus na yebi ke yo biki saka mis sur ma aveugle. Na yo ka ki sango yo biki saka. Ya monga pe na non. Azaki déjà na assurance. Oh na auto hotel c'est na 1 Jean 5. Azaki déjà na assurance que ndenga poussani bossa Jésus akoyebisa kaka o ezali désir a motema na ye pe Jésus akosala ngo bando nanga bâtiment monaka te bala moka Jésus abina ye obiki ta foi t'a sauvé ndo nanga et sengeli on dit d'abord tant ozo kota na présence à mukonzi tant ozo kota na présence à le roi des rois oza na assurance on a que ndo ozo senga yeno avec précision akosa ela ndo nanga ata ba koza mokili tant okepa ba koza mokili tozana ba président tozana ba ministre tozana ba premier ministre tant okepa mukonzi moko songo na kati ya bureau na ye oke ko senga ye loko moko to faveur moko donc oza déjà na assurance on a que na responsabilité na ye na fonction na ye na musala o azo sala demande nanga tant nazo senga ngo akopesa ngango parce que ezali poste na eto ezali ba responsabilité na ye mais fonga na la précise ndo nanga so ok ta na bureau ya premier ministre ok ta na bureau ya ministre ok kaka excellence na ye pa na yo na non il faut talisa ye o ezali domaine na ye besoin na o ezali nini po ya pesa yo Bartimée ba esi biso ah abisi na Jésus que sabi fait que je puisse voir peut to moni biso sondé to yebi isolé à Bartimée à monaki. Pourquoi? Parce que avec Jésus-Christ a fait que je puisse voir. Puis Jésus-Christ a fait que soit Bartimée. Alléluia. Donc, awa ba passage oyo ezota isabiso kaka lo lengeni to ko kene pa nzambe na ba précision na ba demande na biso ko kene aronte parce que tant que nzambe ayebi na yo eza ba besoin na biso mais alingi apesa yo ezali désir à motema na yo. Alors, toke ko tala na Somme 27. Dans Somme 27, verset 4. Dans Somme 27, verset 4, Bible dit, je ne demande qu'une chose au Seigneur, mais je la désire vraiment. Alléluia. Je ne demande qu'une chose au Seigneur, mais je la désire vraiment. Donc il faut avoir désir na yo pour ça motema no ezali nini yango ndo ko senga panzambe ko kene panzambe na ba prière mon côté au simbi oyo oyebi yo mon côté besoin na ezali nini. Alléluia. Je la désire vraiment, c'est de rester toute ma vie chez lui pour jouir de son amitié et guetter sa réponse dans son temple. Alléluia. Awa pe David, koza la pembeni ya Yesu, ko umela na ye na liboso nzambe, ezaki pe désir motema na ndo nanga. Nde tozalaka boye. Pourquoi ba chrétien mususu a pengui ou bien chrétien mususu assemble la memikola ndisu ko sambela tendo nanga ezaka pe posa motema ndo nanga so moni muta pengui mutazali ko sambela nzambe du coup alingisu ko sambela nzambe te du coup vina ya prière ekomi lelo assemble ba sambela te c'est que ça désir motema na ye ou bien munguna a combattre ye mais si ko yo oza na besoin ya ko umela liboso nzambe esengeli mokona mokolo otalisa nzambe désir na yo ke oza na posa ya ko umela liboso na ye oza na besoin que Seigneur naza na posa na umela liboso na yo évidemment naza na kati mokili oyo ba problème ezebele oyo kosala peut-être ke ngana kene musika na yo mais nzambe posa motema na ngezali malgré ba problème malgré ba situation onga na zoleka nango mais nzambe sala kena kene musika na ote posa motema na ngezali na umela liboso na yo na umela na kati ya présence na yo. David toyebi David bien azali na ba problème belé mais na ba prière na ye pa nzambe azali ko talisa nzambe désir motema na ye ezalaki ke aumela na kati ya présence nzambe yango tomoni pe biso na kati ya Bible soki totali histoire ya David tomona ke David azalaki na bitumba belé azalaki na binemi belé mais lokola désir motema na ye ezalaki ke aumela pa nzambe ata na présence nzambe ata mukolo moko te David a wangana ka nzambe ata mukolo moko te David a bosonaka ko sambela nzambe ata mukolo moko te David a kendaka musika nzambe parce que azara déjà ko talisa nzambe posa motema na yeke a umela na présence na ye. Alléluia. Ko umela na liboso nzambe esengeli exprimer on na maloba no ba prière na ba Seigneur naza misale belé naza tema na mokipaso belé banda tongo tipoko nazala ka okipe mais posa motema na ngezali nzambe na umela liboso na ndonanga ata oza okipa ndenge nini nzamba banda kosala kaka ke au courant ya journée pendant la journée plutôt ou bien pendant la nuit ata yo salaka oza ne fiska ta na 5 minutes o yo pousa na kana présence na ye parce que eza désir à motema na yo pe osenga ki yango. Alléluia. Alléluia. Donc voilà,
il faut total sans Nzambe ezali désir motema na biso. Toke su kotanga na un roi. Toke na un roi 3. Na un roi 3. Na un roi 3 verset 9. Bible Sibiso. Oh, eza histoire ya roi Salomon. Veuille donc, Seigneur, me donner l'intelligence nécessaire pour gouverner ton peuple et pour reconnaître ce qui est bon ou mauvais pour lui. Sans cela, personne ne serait capable de gouverner ton peuple qui est considérable. Mais n'habitez beaucoup banango ezali na 3 na 1 roi 3 na verset 9. Biso sudoyebi. Salomon tanga koma ki roi. Papa n'a déjà articulé que vous êtes belé. Si koyo Nzambe, atali obi ke Nzambe ndonanga. Makamona ote ya bilo mona keza réel. Nzambe ngaka to taisi za besoin na biso. Est-ce que na bon Nzambe penza? Parce que Nzambe moko apona ki Salomon azala roi. Est-ce que dans ndenga bon Nzambe na souveraineté na ye? Nzambe yeba kite ke Salomon et sengela ki azana intelligence azana sagesse. Nzambe na bon Nzambe na ye ayeba kite ke Salomon et c'est là qu'il y a la sécurité, c'est là qu'il y a la protection, et c'est là qu'il y a peuple lingaye. Nzambe na bon Nzambe na ye baki yango. Mais pourquoi ils sont kaka Nzambe yo moko mutoso pona ki Samuel plutôt Salomon. Déjà tant papa na oso pona ki déjà ko bi que non moi na yo Samuel mutako succéder yo. Pe oso poni Samuel aza mokonzi. OK sou ko yebisa na Samuel assez plutôt par rapport à autres on na bolimbisanga. OK sou ko yebisa na Salomon assez nga yo susu eloko ya lingi. Est-ce que Nzambe penza na 1 roi 3 verset 9? Est-ce que Nzambe penza na bon Nzambe na ye? Ayeba ki ba besoin ya Salomon te? Si ayeba ki yango. Mais kaka ye mosusu Nzambe, haleluya. Asengi lisusu na Salomon, asenga ye o ya lingi. Nde onanga. Salomon pe akine kaka tout droit au but. Parce que tant aza mokonzi akoma yi mokonzi normalement aiba ke tant que mokonzi amboka azaki na besoin de sécurité azaki na besoin de protection asenga ki ke akoka pe ko senga sécurité lisusu po aza mokonzi mais amonaki déjà que tout autour na ye azaki déjà na sécurité armée déjà zalaki wana azaki déjà na bagarde de corps azaki déjà na gouvernement bien établi mais nzamba zo senga lisusu abi senga nga elo olingi na saila yo. Est-ce que Nzambe pendant ndenge achaki Salomon azala mokonzi? Est-ce que Nzambe yeba ki ba besoin Salomon te? Si yeba ki yango parce que yebo kaza Nzambe yebo kaza souverain. Ayebi ke mokonzi oyo tanga za mokonzi mboka, to aza roi, to aza président, to aza empereur, aza na besoin eloko oyo. Mais Nzambe su ko senga na Salomon yobi, senga nga eloko oyo lingi. Bando nanga tande Nzambe azwa biso. Siko yemo ko pe roi Salomon. Et tant que mokonzi akoko mona ke azana nyonso parce que awa siko eloko ba isi biso awa Salomon siko ayebisi Nzambe alobi Nzambe pesanga kaka intelligence na sagesse. Est-ce que Salomon akenda ki sou pas Nzambe alobi oh Seigneur yo tienga mokonzi na succéder papa nanga mais sala ke siko bato bazé belé na mboka oyo est-ce que na kokoka ko kamba bango est-ce que na koko diriger bango Nzambe na est-ce que peuple oyo ko linganga akendaki na makambo wana te akendaki kaka tout droit au but akendaki na demande moko précise parce que ayebaki ke ntango ye azosenga avec précision oyo nyonso ye asengaki wana na kati ya makambo wana ntango Nzambe akopesa ye nyonso ekoya nango automatiquement asengaki eloko ya motuya alobaki te ke o Nzambe salaki na domine likola peuple oyo o Nzambe salaki peuple oyo ayokanga te. Parce que Nzambe déjà ça peut pouvoir. Mais Nzambe pas quoi que ça on a bon Nzambe na yemoko. Mais avec biso na Salomon, senganga olingi na sala oni. Siko Salomon pe akenda ki ba gauche à droite était à tourner ki a ronté, akenda ki boete, azonga ki boete, akeka ka tout droit bit, abi Nzambe. Naza déjà na nyonso. Ki cha bokonzi naza na déjà. Mais pesanga kaka ça aide à l'ingango mingi, Seigneur. Veuille donc, Seigneur, me donner l'intelligence nécessaire pour gouverner ton peuple
et pour reconnaître ce qui est bon ou mauvais pour lui. Eh Jésus. Alors Nzambe, pesanga kaka mayele, pesanga kaka sagesse, pesanga kaka intelligence, pona na yeba nini oyo tonga nazo gouverner mboka ranga, pona yeba nini eza mabe pona bango, nini eza malamu pona bango, to nini peuple nanga kolinga, to nini peuple nanga kolinga te. Abi Nzambe pesanga kaka mayele na sagesse. Alors sous alobi sans cela, personne ne serait capable de gouverner ton peuple qui est considérable. Donc Salomon a dit que le peuple Nzambe est considérable dans miso Nzambe. Salomon a dit que le peuple n'est considérable dans miso Nzambe. Alors Nzambe, pesanga kaka sagesse, pesanga kaka intelligence parce que sans cela, mutu mo ta ko gouverner le peuple na o baza considérable boso na yo. Salomon a gauche à droite, a honneur, a je sais pas, honneur, relation, non, a sagesse et intelligence. Parce qu'il y a ceux qui a possédé sagesse et intelligence, nyon soana, et quoi n'a aucun du coup, pourquoi? Parce que tant que ça jana ma yele, tant que yeba makamu peuple na ye alingaka, tant que yeba makamu peuple na ya boyaka, mbalamoko tant yeba na ko salango, tant yeba na ko gouvernango, azana besoin sa peuple na ye te ko bolinganga ye, bolinganga, abi peuple na ye, abi peuple na ye alinga payer. Donc à senga ki mbalamoko sagesse et intelligence pour ayeba ka déjà ko sala makamu malamu. Pour na peuple na ye pour balinga ye pe aboy asala oya mabete pour peuple na ye boya ye. Donc aloba ki mamoka bi Seigneur donne-moi la sagesse et l'intelligence. Ayeba ki na zela la sagesse, na zela intelligence. Nyonso ko utaka wana. Soki asali preuve ya sagesse, soki asali preuve ya intelligence, nzamba ko pambola ye, nzamba ko sala kaza la aimer na peuple na ye, nzamba ko sala ke makambo na nyonso eza malamu. Nde yango ezalaki demande ya Salomon. Salomon moneki azalaki deja na nyonso. Abaki armée naza nango. Kiti ya bokonzi deja naza nango. Naza na makambo nyonso. Peuple pe naza nanga na bango deja. Mais pona garder bango, pona diriger bango bien Nzambe, naza na besoin kaka ya sagesse et intelligence na yo. Salomon kendaki de gauche à droite te. Salomon kendaki ko tourner en rond te. Asaki demande na ye avec précision. Pe lokola asaki demande na ye avec précision. Bible esi biso. Monde entier. Moutoumouka tika ko la sage toi intelligent ko le Salomon azakite. La preuve est que tout le monde qui ba reine de Seba, ba que belé ba ko uta na bamboka belé ko ya ko contacter to ko consulter pourquoi parce que abane ko ça la preuve ya mayele ya sagesse l'intelligence oyo nzamba pesa kiye. Donc du coup Salomon a compris que demande na ye nzamba yoka ki pa pesa ki parce que asenga ki sagesse intelligence. Petango bato bazo uta na bamboka mususu bazo ya ko mona ye bazo ebisa ye kaka ke toyo ki sangwa mayele na yo, toyo ki sangwa sagesse na yo. Donc etalisa ki mbala moko Salomon ke oui effectivement demande na ngana senga ki nzambe ke nazala mayele, nazala sage et kokisama ki penza ba pesinga ngo parce que bato so bazo ko lukanga, bato so bazo ko monanga, bazo lo bakaka toyo ko lukayo pona sagesse na yo, toyo ko lukayo pona mayele na yo. Et niveau la sanide, il y a un autre, moi qui n'a autre côté bien déjà bien avant. Des autres accès que tant aux autres nzambe loko faut la précise na ba demande na yo, yonde ko mobile. Yonde ko moi si, il faut la précise na ba demande. On peut tant makambo ko salama au comprendre que réellement nzambe nda sali makambo yo salaki, pe nzambe nda répondre yo. Alléluia. Nzamba za bien. Bureau boy sanga bo sanga signe. Alléluia. Donc c'est to senga avec précision. Bon, moi, je vais faire la Bible, je vais faire ça bien. Tu peux mettre cet esprit, ma beaucoup. Alléluia. Donc, na teibino ba passage oyo to message oyo parce que naza témoin ngamoko ya makambuza masalelinga nanzila ba demande avec précision. Yango pe nazo mema bino boza la pena ba demande avec précision. Toke otanga na Somme 35. Soki ere koki na ko kata comme la petite 15 minutes. Bureau epsinga 15 minutes. Toke na Somme 35 verset 6. Bible sibiso awa. Que les routes deviennent sombres et glissantes. Quand l'ange du Seigneur les poursuivra. Sans qu'ils aient rien à me reprocher, ils ont préparé un piège pour moi. Ils ont creusé une fosse pour que je tombe. Qu'un désastre imprévu les atteigne, qu'ils soient pris à leur propre piège et tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alléluia. Donanga. Bison soto ebi histoire ya David. David azaki na binemi tala. Azalaki na binemi belé. Azalaki na banguna belé. Sikoyo nzambe pa yebaki ke David azaki ko bundisama na banguna ebele. David azaki ko bundisama na ba adversaire ebele.
Mais Bible dit so, na kacha demande à David, na ba prière à David. David va dire qu'on sait Nzambe avec précision. Et la preuve est que tout le monde na sur otani ba histoire à David. Au moment que David alonga ki na bitumba nyosa bunda ki pourquoi parce que na ba prière na ye azali ko abane ko kenave précision. Abane ayebe kazali na bitumba. Ndonanga oza na bitumba. Ozo ke na ba prière na ona ndenge ya kisango. Oh Nzambe, yo mukomoni, nasali nangelo kote, bazo bundisanga Seigneur, Nzambe yo mukosala, Nzambe yo kelanga mawa, ndo nanga, olonga bitumandeni. Po Nzambe deja yemoko ayebike ozo bunda, mais ce que tu as ozo bunda na ba adversaire na yo, désir a motema non de konangeza nini? Nzambe yo moko sala, Nzambe yo moko bundelanga, Nzambe non. Ndeko mwasi de mobile. Ozala bitumba, sala prière bitumba, Nzamba ko sala wa ezali conforme à sa volonté parce que volonté Nzambe ezali te ke yo ba bundisa yo. Volonté Nzambe ezali te ke banguna na oba nyato na makolo na bango. Volonté Nzambe ezali te ke banguna na oba zwa victoire liko na yo. Alors tali Nzambe a besoin parce que eza conforme na parole na ye. Alléluia. David alobi awa. David alobi Seigneur, pour rien. Nasali bamwe no côté. Bazui di bulu, batimo li ponga na kwea. Kuna Nzambe, sala ke bango mo bakota na mabulu na bango. Alléluia. Azaki na précision. Akenda ki te ko Nzambe, omoni na zana bangune belé, bazo bundisanga na quartier, bazo bundisanga na famille, bazo bundisanga na église, te. Kende na précision de onanga. Po oye basoki Nzamba sali to salite. Ngabi tumba nyoso na bunda na molimo na kenda avec précision pe na mona ka ba fait nango parce que na tali sa Nzambe bitumba na ngezani pe désir motema na ngezani parce que na tanga ka parole à Nzambe. Alléluia. Yoza bitumba ozo ke na ki gentillesse parce que bango ba tali si yo minduki yoza na arme te bango bazo bundisa yo baza pe belé o bunda na bango ndeni bango bazo simba ba arme o yo simba te o yo yebi même pas mais si vous t'en na prière Talisa Nzambe, Luba Nzambe, nazo bundisa na bato na yebita mutu na makolote, nazo bundisa na bato oyo na yebite, Nzambe bazo finga na bato oyo na kuta na bangota na nzela te, Nzambe. Sala, Nzambe na lina mona loboko na yo. Ogale bitumandeni. Botila nga j'aime pour nous comprendre que vous savez la parole. Alléluia. Donc ezali parole, so otali bien. Basali Nzambe nyonso babundaka bitumba na kati na Bible balongaka parce que Nzambe azalaka na bango et puis bango mo pe bazali kotalisa Nzambe oyo ezaki ba besoin mutema na bango. David alobi awa alobi que les routes deviennent sombres et glissantes quand l'ange du Seigneur les poursuivra. Donc David a dit que ange Nzambe alanda banguna na ye. David a dit que bato bazo bundisa ye ba kweya. David a dit que bato bazo timna libulu pona ye bango mo bakota na libu na bango. David a dit que Seigneur mon Dieu bazo bundisa nga sans cause na sali bango le côté na yebi pe bango te. Mais basali nga makita Nzambe ke no panza makita na bango. Bayaki na nzela moko ba panza na nzela sambo. Ezaki ba prière. David a dit que avec précision. Il y a un que David a longa qui bitumba nyonso. Pourquoi? Parce que tant azo sambe dans Nzambe, azo senga avec précision. Donc nanga, yo za ba bazo bundisa yo, bazana ba arme. Musu sa zui arme na ye munoko na yo pa bundisa yo, yo kono bundisa ye, yo ebolo ba te ya ebolo ba. Siko yo osani. Kete pa Nzambe abundela yo. David a dit Seigneur, bati mo mabulu pona ngai. Ponga na kota kuna Seigneur na roko Seigneur bango mo ba kota na mabulu na bango. Alléluia. David a dit Seigneur bango mo ba kota na ba piège na bango. Ta obi de to tambola ba obi batu boli batila so ba piège na nzela. Siko yo zano inosa ba tilo ba piège. Bon mona na teke tansu munguna moko ateli yo piège yo yebaki na ote yemo ka kota na piège wana. Parce que yo zo senga na prière ngata la ebela batu akota na ba piège ba tela nga bango moko. Parce que ça toujours Nzambe soki mabeza yanga Nzambe limbisanga mais soki naza innocente papa ba mitambo bango ba chelinga bango mo bakota na mitambo na bango bazo bundisanga na ba arme oyo nga naza nango te Seigneur nga na yebi ko loba te nga na yebi ko finga te nga na yebi ko chola te bato bazo bundisanga Nzambe ba utiliser binoko na bango ko ba arme bato bazimbenga ba arme bato basimbenga ba mbeli Nzambe ba mbeli wane kota bango moko na banzoto na bango eza prière OK avec précision. Alléluia. David David
est-ce que nzambe ayeba ete ke David azali mosali na ye ayeba ke David azalaki loin na ye mais ayebaki suki David azalaki na bitumba mais sikoyo David ye moko na bapriere na ye alobi nzambe naza na banguna ebele bato bazobundisa ngai Seigneur bato bazolinga kokwesa nga mais nzambe salaki nga mosali na ona kweya te mais bango moko bakweya mpe tomonaki na kati na Bible banguna nyonso ya David bakweya. Pourquoi? Parce que David abandi kosenga ngo na priere nde onanga toza na ba prière à supplication, toza na ba prière ya lamentation, toza na ba prière pe ya combat, toza pe na ba prière. Alléluia. Yo zo bundisa na bato ba lekono makasi yo olonga bango. Mais vite nzamba kota bitumba na yo nde onanga. Tozo bundisa na bato ba leki biso na makasi. Toki no bundisa woka na liloba ya nzambe, na liloba ya nzambe. Ndo nanga na bundana ngaka na prière. Na bundana ngaka na liloba nzambe. Tant na za ko kola évidemment na école na biso na za pe makasi bitumba. Mais si vous avez bitumba otokomi obunda eza ya nzoto te eza bitumba molimo sikoyo senga nzambe parce que bato bazobundisa oyebita bango te yo oza soki na gombe mutu azobundisa aza soki na kitambo aveni avandaka oyebite ozokaka sango ke ennemi na nga aza na kitambo mais sikoyo tika na maboko ya nzambe nzambe akotela yo talisa nzambe ke yo moko okoka te oza na États-Unis bato bazobundiso baza na Paris oza na Paris bato bazobundiso baza na Afrique oza na Afrique bato bazobundiso baza soki na Asie oza na Asie bato bazobundiso baza soki na Océanie sikoyo ke obundisa bango okozwa avion oza pe na visa te oza pe na passeport yango te osani kene na prière kene na ba précision. Alléluia alléluia nzamba za bien nzamba za tema malamu bureau 15 minutes bapesa nga soki koki je dois m'arrêter là et puis bon voilà toke na nini to comprendre biso so awa ndenge David azali kolela tant azali na ba alobi de faux témoins se présentent on me questionne sur de faits que j'ignore on me rend le mal pour le bien mais voilà scène David alobi Seigneur bato nga na sali bolamu bazozongisela nga mabe bato nga na liganga bala na tanza la mukolo moko te bazozongisela nga mabe bato oyo nga na sali bolamu Seigneur bazozongisela nga mabe Seigneur tala nde natikali nga moko nakomi ngai moko nazalaki na batu nazalaki mutu ya batu nazalaki kolinga batu nasali bolamu mpo na batu mais bato yango bakomi kobundisa ngai. Alléluia bakomi kobundisa ngai mais voilà celle Seigneur alobi awa quand mes adversaires étaient malades j'ai manifesté ma tristesse alobi tangu même ata banguna na nga bazalaki malade nazali koyoka mawa pona bango nazali même kosambela yo nzambe po bango bazala guéri mais kaka dikuboye bakomi kobundisa nga Seigneur alobi j'ai m'humilié à m'abstenant de manger donc nazali kosala gêne abi nazali même kosala gêne pona bato leo bakomi binemi na nga nazali même kosala gêne pona bato oyo leo bakomi kobundisa nga po bazala malamu mais nzambe tala leo bakomi kobundisa nga Seigneur nga nazali nga na ba arme te nzambe nga pe na yebi na nga koloba te nzambe nga pe naza muteya mabe te mais nzambe yo moko kota bitumba oyo okonfondre bango na kati ya prière alobi awa j'agissais comme pour un ami ou un frère, j'étais sombre et je prenais le deuil, comme si j'avais perdu ma propre mère. Alors, bitan bazaki na pasi. Nazaki komi latisa mawa, nazaki kolela, pona bango bazala malamu, pona bango ba vivre bien, pona bango ba tambola malamu, po bango pe bakoma batu na miso batu, po bango pe musala bango ke malamu, mais siko tala nzambe. Nazaki ko même komi komisa même mawa tan bango bazaki makamela yando tambo malamu te, mais siko nzambe. Tama kama komo zongisela nga Seigneur ngai pe moyena zongisela bango mabeza te mais nzambe yo moko kota bitumba oyo yo moko kende kofuta bango. Alléluia nga linga kosambela David apesa nga façon kosambela na makambo ebele nde onanga totanga kayuba na nzambe. Alléluia siko atuni nzamba alobi nde onanga lokola nzamba za papa na biso tokoma tina ba niveau mo tongo moni makambo elekeli yoko otuni pe nzambe questions. David alobi Seigneur restera-t-il longtemps spectateur? Reprends ma vie. Alors, Abi reprend ma vie à ces lions malfaisants. Abi Nzambe. Ozomona makambo banguna nga ba. Orotika la ka bongo tala ka kaka ne bazo sala nga te Nzambe. Longo la vie na nga na maboka banguna na nga. Longo la vie na nga na maboka ba lion oyo Seigneur. Pen Abi awa, je te louerai devant ton peuple réuni. Donc David a talisa ki Nzambe ke Nzambe okotika la kaka bongo, okotika la kaka bongo mona nde banguna na nga bazo sakana nga okotika la kaka bongo otande banguna na nga bazo chula nga Nzambe sala quelque chose na vie na nga Nzambe bundela nga bitumba Nzambe longisa nga likona bango peta na komona yo longisinga je te louerai nde onanga yebisa Nzambe
nazana bitumba yango nzambe na sengi opanza banguna nanga Bible lobi bayaki na nzela moko bakopanza na nzela sambo même si mes ennemis venaient comme un fleuve l'esprit de l'Éternel les mettra en fuite ndonanga tango mona verset ni bo senga nzambe nanga toza na Somme 35 na bandaki na 35 na 6 7 mais ouais nous autres la prière ndengeni David abande ko senga nzambe avec précision tant azo bundana binimi na ye Bible na biso ils me feront la guerre mais ils ne me vaincront pas Seigneur yo bi bako bundisanga mais bako longa ngai te Seigneur ngaso na taliso bato bazo bundisanga Seigneur ba longa ngai te ngandi na longa bango au nom de Jésus parce que bango bazo bundisa au sans cause David a lobi awa na sali bango eloko te et puis c'est eloko nga linga makasi na prière à David a combat lobi honte et déshonneur à ceux qui veulent ma mort qu'ils reculent dessus dans leurs espoirs Batu bazana espoir ya komona yo mabe Batu bazana espoir ba mona yo libala na yo kufi Batu bazana espoir banguna na yo bazozela ke mobile na yo boya yo to mwasi no boya yo Batu amitema mabe banguna na yo bazozela ke ba faire na yo ke de par terre David alobi nzambe ba yo ka soni déshonneur kwela bango parce que nzambe ngana ko yoka soni te bango nde bazala humilier na espoir na bango David a donc avait précision donanga yo sala ka prière na ona nini oza ba parole imprécise nzamba osala ndeni oyeba ndeni ke na bitumba ozaki nango longaki mais po yeba ko longi pousse na panzamba avec assurance talisa yo ezali besoin motema na yo talisa yo ezali désir à motema na yo po nzamba sala yo po o témoigner mukoni parce que osambela kaka en désordre les lots du sujet le beau sujet mais désir à motema no peze za kanini talisa nzamba eza désir à motema na yo alléluia nzamba aza bien vraiment na moni ke fona suka donc biso bato toyebi nzambe toyebi lolenge papa ya biso azali toyebi nini nzamba lingaka et c'est que to ke kotaisa nzambe ba désir à motema na biso to baneke nzambe parce que tant oyebi nzambe ozana doute te ya kosenga ye quelque chose parce que oyebi déjà nzambe ndenga zalaka oyebi déjà nzambe nini alingaka to senga ye pe lolenge ni to senga ye ata papa oya yo Oko senga ye avec politesse, oko talisa ye papa, omoni yoza papa nanga, mais sikondi naza bonaza papa etake papa atake oui, besoin moi nanga sengi, aza vraiment na raison il faut nga papa na pesa ye loko o. Senga o ezali désir à motema na yo mais ezapé conforme na volonté nzambe. Ko lukela banguna no liwate. Ko lukela banguna no liwate David a lukela ki banguna ne liwate, asenga ki kaka nzambe ke bazala confondi. David asenga ki kaka banguna na yeba panzana. David asenga ki kaka nzambe ba kufa te mais ba mona lolenge nzambe ozo sala kama kama minene. Le reste ezaki nzambe bien que nakati bitumba David ba mususu pe ba kufaka parce que nzambe suppose David déjà ataisa ki nzambe bitumba ni nazalaki nango siko nzambe yemoko siko abandai ko leka ko kata makama David ko panza banguna ko bebisa lisana bango ezaki David asenga ka nzambe sala do nanga ozo bunda na nzoto okokate so bundi jana nzoto ba kobuko loboko ba buki yo lokolo ba buki yo ba déformer mundo koza makasi. Mais ma casse est à prière. Donc, on a la parole de Dieu. Oh, yo relax nzambe comme désir à motema na yo ezala conforme na volonté nzambe. Nzambe na biso sepela rappel na liwa batama bete. Nzambe na biso sepela na liwa batama bete. Nzambe pas sepela te to senga banguna biso liwa. Mais nzambe azo sepela to senga ke banguna na biso ba mona loboko nzambe. Ba mona baza na confusion ba mona ke mutoto na ko combattre za na nzambe. Biso to tikaka mabe oyo to landa kaka nzambo ya ye. Senga ke nzambe asala banguna no ba mona ke réellement za na nzambe po bango ba comprendre ke réellement za na nzambe po bango pe ba ya ba luka nzambo ya yo batika ko bundisa yo na butu batika ko bundisa na moi parce que ba ko mona ya bikamwa minene na bomo na yo oyo zo senga pa nzambe nzamba tia bango na confusion. Alléluia. Ko senga la mutu liwate eza na Bible te. So David ane ko senga kaka ke nzambe a confondre banguna na ye mais le reste ezaki na munoko na ko senga mutu liwate ndeko mwasi ndo mobali ko senga mutu liwate oza bangune bele pesa bango na maboko nzambe po bazo bundisa yo bazo sa makita contre tant yo la rapongi bango na ba téléphone kuna oyebi te yebe mampa tangazo naksani yo lali e okomi ko ronfler mais bango ba lali te ba téléphone. Neti téléphone moko erenyaki na Kishasa Tigo erenyaki na Kishasa Tigo nde ekomsaki batu songi omona batu 1 heure du temps na téléphone bobetaka masolo nini 1 heure du temps na téléphone
tant que moto mi ozo tanga kombo na ya sa lala ki nazo so bandoto mais yuno bi ozo sala ile ba réunion na téléphone siko moto abongo tanga ko kita na mbetu na bandi ko funda bio na butu bon on a ka boza ina téléphone bozo tonga ebo koti confusion bino mo pourquoi parce que moto na lobi nzambe na tidi confusion na kanguna nga banguna nga bayaki nzela moko bapanzana mutu na mutazo nzela na ye makita na bamwe panzana bango mo bakoma binemi na binemi nzambe yokisa bango soni nzambe akotala innocence na yo ya nzambe alola haleluya nzambe alola pambo na biso. Demandez avec précision. Des acquis thème en matière nanga lelo sous thème ezalaki Dieu nous donnera ce que nous lui demandons. Donc nanga nzamba ko sala kaka option tozo senga ye. Mais tant tozo senga, to senga makambo eza conforme na lobanzambe, to bima na lobanzambe te poto zape juste liboso nzambe. Donc nanga so tozo senga makambo eza contraire na volonté nzambe, nzambe pas ko en vouloir yo. Alléluia. Senga makambo eko sepesa motema nzambe parce que nzambe déjà kolinga te yo mosai na eba bundisa yo. Nzamba kolinga te ke banguna na yo. Ngani na ote nzambe boye vraiment nzambe atande na zote yo boye yo zotika banguna nga ba gagner ko nga na ndimi te otika ke ba gagner nga ngani na fola gagner bango. Alléluia. Nzamba ko yoka na FC bino ngana senga ki nzamba réduit ba voyage mobile nanga olie nzamba réduit ngane ko na zaki animé na jalousie oyebi nde to priera pa langue boye. Pour ça, motema na biso ata yo o exprimer na français te na lingala te mais lokola prier en esprit mo libo no yebi ke olingi te mobile no voyager asusu azo sengela yango mobile o vandi na ndako komi mituna na senga ke ngo erni na senga ke ngo erni nzoka yo so senga ki mo libo sata ke ko sala ngabe o kana lela ko prier en langue yao nzoka tinde na banoko la nzambe pour ça motema na nzambe mobile na pas zo voyager mingi nzambe a voyager ata 3 mois ko a voyager tate mo libo pe ko nezo bondela pona ngati titi mobile nga ko zanga visa pendant 3 ans. Tant on a comprendre dans notre côté sous prier na basala nzambe to komi sous kosala ba je kolela sous ma nzambe pour fongola ba voyage en bal nanga ndo nanga ke bana auto zo senga pas avec précision ndo nanga ba lobi président de la république o yamba yo komi ni bosa président de la république o yebi même pas ni no senga président de la république ko tuna o lingina salonine o komi kaka excellence bon excellent président Zama comme bela pour ça Zama batebela quel avait pression ba seigneur le ba président de Nazaboé naza chômeur nangi poste moko OK ta précision oza devant président de la république o komi ko tâtonner liboso na donc tu ozo ya ko luka président de la république o yeba ki no nantelo no nga o sengai o yeba ki no nantelo no nga o sengai ndo nanga yeba déjà ni nozo senga nzambe tant ozo ke na prière et puis prière à retour à l'expéditeur pe ezalaka. Pour David a dit pour rien bazo bundisanga pour rien bazo tindolo maloba mabe pour rien bazo sakwa mabe pona yo sali lo côté lo banzambe na tiki bombo na maboko na yo na minute o ezana batu bazo ba mabe pona nga seigneur na yika ka mabe bazo ba pona nga ezongela bango moko na kombo na Yesu pour yo za na arme te o ko beta bango na mbeli o kota prison aussi ba munduki o kota prison. Mais tant que vous avez la carte en Zambie, vous avez la prison à Zate. Pour vous avez la molimo, vous savez en face en Zambie ou à Salayo, en face en Zambie ou à Sali, en face en Zambie ou à Zozo contrôle la vie na yo. Qui m'a yesu masi ya ezali ko na biso sikona pesa no bambote vraiment na développer qui si je o et puis dans son connait au terme no bona mu na ka inspiration ezo ya madame na respecter air. Nzamba pambola biso. Ndeko Fertina Anita Lembe Pambolama Mawete champion Pambolama namona kipende ko Irène Mokabila sœur nanga Irène Mokabila Pambolama Nina la vase d'honneur Pambolama Miflor Lufuma Pambolama Mireille Gema Pambolama nazo yabo pesa ngata moi 3 minutes Mami Esao ma sœur kuna na Sartrouville na France Pambolama na libota no mobimba Mas Kalambaski okombo ezara ya français Pambola man de commence na ebio na monio za fidèle nanga zamba lola pambola yo ndeko Epifani Tete Pambola ma mboyo fani Pambola ma Dominique Tom Tokito papa dom Pambola ma kuna na Lille alléluia mami Magali bo Pambola ma na lingi bino mingi vraiment bo permettre que natika bino tokomona na lisungia molimo santu mercredi prochain noelangia ma Pambola ma pe partager vidéo pour na nzambe na biso akumisa ma Charlotte kende wa partager vidéo alléluia bo Pambola ma kende wa otuna kinga nzembo
oyo tobandaki kobina jour wana bana ya frère Patrice ezali mine ko titre nango mine so obeti mine na YouTube okomona nzembo wana ya frère Patrice nzambe apambola bino bye bye